Bambote, bambote na bino nyonso. Naza trop pris, trop prise plutôt. Naomona makambo eleka sur la toile, bandeko e. Naomona makambo ezoleka sur la toile. Nabi boye, famille libota de Bellevue Kandi Makwax, yaya, faites attention. Moto alingi yo te, okoki kolia na ye sani moko te. Bible ezoloba, ava ya batela biso, biso moko ifo tomibatela. Comme je dis toujours, moto alingi yo te, kolia na ye sani moko te. Eh, Bellevue, Bellevue, Grâce Luzolo oyo ozojoue na ye film oyo ya lelo, soki le nini, soki le criminel de dini oyo, faites attention. Ake kosala elubu na Barezi Lingundu moke, asali, azolia na bango. Keba Bellevue, keba. Gabriel, naomona, nazoyoka ndenge ozosalasa baémission, ozobwaka-bwaka ngai. Yo soki ozokanisaka yo kokotisa Bellevue Kandi na mabele, ma chérie, okotisa Bellevue Kandi te. Omoni ndenge osepelaka na liwa. Donc bino bato bobomaka Diana, yo mwana mwasi oza na kati. Theresia aboma Suzi, yo Gabriel Bolembo oboma Diana. Ekoki kaka te. Mbongo ya mama Olive, mbongo ya mama Olive, n'est-ce? Bino na soso, makidi ya soso, bokomi pembeni ya mama Olive ti ndeni boprofite mpe na makambo na ye te. Ata bayinaka mutu, natali bino trop, eh? Natali bino trop en tout cas natali bino trop, naza trop prise. Ocomprendre, nga azalaka na mosala, nga asalaka na bata na nga oyo nasalaka ta oyo eza mpona mobali na nga, napesaka ye yango. Alors bokeba, lobi na ntongo rendez-vous. En plus mpe bachemise ye baliche na batambala mpona bapère, mpona bamère. Voilà, eyaki lobi. Temps ya kosala live eza te. Nakoya lobi na ntongo. Lobi naza off, so babengi nga te. Gabriel, etikela biso Bellevie. Sil aza déjà pembe na Olive, kende kolanda mama Olive kuna, boprofite mpe. Yo bambongo nyonso babanda kopesa bino mpa bamama Olive, bamema bino soki wapi wapi. Yo mosalaka obokolaka mibali, okende kokɔta libala kilesbienne kuna na Ngola wana, olobela yango te. Kaka makolo poussière, makolo poussière. O kipese ye siko azalaki kipese, mais lelo akomi boss. Yo otikala kofuta ata mokolo moko te. Bokeba na bino, eh. Gabi, olinga okitisa nde mutu ya Bellevue na se, yo nde okokita. Ozalaka mwasi kitoko, ozalaka mwasi kitoko, mais ndenge okomeli wana, ngai na obanga nde tension. Musuni ekwei kaka bebo lokola lipeka soso. Okwei musuni asa lipeka bo lokola mama mapasa oyo alakaka. Tala bino bato boboma boma bato na YouTube, toyebi bino na réseaux sociaux. Mama mapasa boma Angelica oyo, ye moko aloba ngo na munoko boye. Bango na Sara Tola babimisa yango. Bon, Sara Tola na épargne ye nano. Mama mapasa alobaki okokufa na salle d'op, na salle d'accouchement, et puis c'est ce qui est arrivé. Yo Gabi, okotisa Diana na mabele. Barando, barando ka rancune, rando, rancune, rando. Oza trop rancunière. Ntina matanga bazotuna yo, baopose pose bino baquestion. Yo olobi ke nga ata lelo Diana soki afutumuki, soki Diana makila afutumuki, azongi na bomoi, na oyebise kaki atika mwana na nga. Mwana no alalaka bamama mikolo. Yo kasi mwana no aza mwana moke, Gaete aza mwana moke. Obiki ata Diana alamuki, ata Diana alamuki, na osepela na nga kaka te, atika kaka mwana na ngai. Bolingi nini na vie ya Bellevue? Natiki bino boye mikolo ebele, eh? Natiki bino mpenza mikolo ebele. Alors rendez-vous lobi, nazongeli. Yo mwana mwasi oyo babuka o minu awa awa. Ya Gola, est ce que so oyebisi biso pourquoi minono ebukana? Liliane, mwa bana na bino, mado na bino oyo awuta na sida na Angola, obetela biso lisolo ndenge babuka yo lino na Afrique du Sud. Obeteli biso lisolo bana na yo Samata na baoyo mosusu mibale baza wapi siko na miniti oyo? Tata ya bana no te, me batata misato, mama na bino akota mabele ndeni. Donc vraiment nazongi. La guerre cela sera longue et populaire. Yo ndumba ya Mida, oyo ya nini? Bwa basi kitoko apa choko bobala mokoni. On dirait na poto yango bino bosalaka te. On dirait na poto yango bino bozalaka na misala osala te, surtout yo ekunduki oyo ya Mida, oyo mosumbi na mbetu oyo na yo mwana mwasi oyo ali kukuma ese de Lwanda, ndumba mosusu yo mabele ngomba watia lokola ngomba ya Rigini. Oza no na Lemba kuna, mabele ekomi deya na Rigini. Nakoyela bino, tokofingana mpo natikali bino soki ba un mois na okipe te. Bapesa nga conseil ya mwasi, ofingaka mabe. Ntango bango bafingaka, boyaka koloba te. Siko soki ngai naye korépondre nde bino boye kotelema, botemisi mabele lokola ese ngomba. Ta ye mokuse ya lokola bik nini, lokola mbinzo ya bangala na oya mafinga ezongameli. Osali erreur, okoti na YouTube na nga, ofingi na oyo na faux compte ya ye. Epa na nga faux compte ezalaka te. De retour epa na nga faux compte ezalaka te. Ata obatami ntina se ya mai, yebaki nga nobimisa yo, nobimiso na tata na yo, nobimiso na mama na yo, na mwana mwasi moko aza elongi lokwa ba nini safu batiaki na se ya mbabola. Noyela bino bato nyonso bayaki ofinga nga, et puis baolelalela na basima batelefone. Bino bosaka na nga so nafingi yo ndenge esaka motema pasi o likambo somo eyambanaki eye bachemise na bamatamba na bamapapa eya ete na balongue mpe ezali. Nayebi te soki longue yango esili. À bon entendeur, salut.